Bien-aimés dans le Seigneur, c'est le prophète Jérémie Kabamba voyant. Nangi nayebisa papa moko, nangi nayebisa mama moko na Afrique, na Europe, na Asie, na Océanie, na Amérique, mandat ya l'État pe esilaka. Ata ovandi na kiti ya bokonzi suka mandat no esila. Mandat ya leta esilaka, moto abotamaka na suka akufaka. Lelo ekomi okamwisa ngai, oyebi bamapa manteko fele baza ebele. Omoni Nzambe apesa moto nyonso na mabele oyo opportunité. Ma sœur, basakanaka na opportunité te. Eza na basi mosusu na Kinshasa, na Afrique, na Europe, na Asie, na Océanie, chance ya libala eyelaka ye. Nakobala te, naza nanu jeune fille, mobali wana aza ya niveau na nga te, mobali wana akokai na nga te, mobali oyo aza ya niveau no te abala, me yo ozalaki niveau otikala mapa mateko fele. Lelo ekoma okamwisa nga, omoni ndenge manda leta esilaka nde mpe manda na yo esila. Lelo bafi ya Kinshasa bitula e bitula bamapa mateko fele. Omoni nde mibali ya poto baokosa bino, mibali ya poto baokosa bino likolo ya 20 euro, 50 euro, 100 euro. Botindela bango bafilme ya porno, bavideo nyonso bootindela mibali ya poto. Ebela mibali ya poto baotindela nga yango, ebela mibali ya poto baotindela nga. Yo mama mobimba obatela bolumbu na yo te, mutakala yango oyo olakisaka na Facebook yana, ah, oyebi ata mbula badevierge yo te, mapa mate kofele. Nangi nayebisa mwasi moko, soki Nzambe aprotegeaka Ada na Eve, abomaka nyama mpo alatisa bango bolumbu, ezalaka ya 4 5 personne te, bolumbu ezalaka ya bato mibale. Soki mobali aza besoin mona bolumbu no, bozala ne bisika na bino. Lokwa yo oza olinga no libala to mesano ba hotel, bokota ne ata na hotel mpo amona bolumbu. Basi nyonso batindaka ba bolumbu na bango na mibali baza bandoki. Mwasi aza na respect ya nzoto ne ya famille na ye akotinda mobali moko aza mosika bolumbu te. Bolumbu yango ozotinda bapapa, boyoka, bomoni bafi ya Kinshasa bakomi na système ya kozwa baglace, ya kosomba baglace na Gambela, kovandisa yango ntango molai na soutien mpo bamabele esala bango mbuma, mpo mabele etelema bango. Mabele wana ozomona etelema na glace esi elemba. Baaleluya, amen. Omoni se oyo olakisa bato, oyebaka kosukola yango. Bose respecte. A partir ya lelo, nangi nayebisa papa moko, mwasi ya moto azalaka. Nangi nayebisa mama moko, mobali ya mutu azali. Botika ba homme marie bitula e yango. Bafia Kinshasa elekelanga. Omoi mibali ya poto nde baoyo kosa bino, bafrançais na poto baa bagaillard zero. Le mosu mbongo aye awa ayibi yango, mwasi le mosu akoteli likelemba, afuti mpe bamitwa baninga te. Yango omoni bapapa ngo ya poto misu bayaka kaka bapantalon minene, bakanga basuki batioko ya badeyar na jaribu, tala bachaussure ya minene, bazalaka na eloko te. Nga nayebisi bino, poto, poto eza paradis. Babiso toa na poto te, toovivre bien koleka ata bato ya milio ya poto. Nayebi nayebisa moto moko, respecte bolumbu na yo. Tala neti sero akufi na nzela ya Matadi, azwa papa moko na Allemagne, mobali aye, bake Matadi, bakodedouane bandeko ne babi tomoni na Facebook mobali yana aza marie. Abi na otike te, mobali ya moto azalaka te. Basali accident, akatani ser, lelo aza na morgue ya mokolo, akufi. Soki na mokolo soki wapi balobi akufi, mobali aza lagoni. Mobali ya moto azalaka, mwasi ya moto azalaka. Mwasi oyo aza respecte akotinda mobali bolumbu na telefone te. Lelo bato bakoma osala bavideo ya bolumbu, bato basalaka film ya porno, eza misala na bango, bazwela yango mbongo, me yo ozwela yango eloko te. Tala bafio bayolela lelo. Papa garçon moko autei poto, apie biso ba 50 $ mpo totia babolumbu, abaki afuta biso ba 300 euro, ake na bavideo na biso. Yo mwana mwasi ondimi olivre bolumbu no mpo na 50 $. Eza mibali oyo batindelaka basi bafilme ya banzoto na bango, eza meme isi bapasteur oyo baotindela basi. Nayambi ta bavideo ya bapasteur na opublie bino, nalobi na opublie bino bapasteur ya lokuta. Pasteur nini na bando otindela motu filme ya porno? Eh, yo pasteur otindela mondimi, soit disant mondimi, protocole na yo akoma mwasi no filme ya porno. Bandoki. Mobali ya moto azalaka, mwasi ya moto azalaka. Bolumbu eza sacré. Mwasi nyonso azolivre bolumbu ne sans babala ye aza sirène. Otula lipama te kofele mbwa compagne. Bomona bolumbu na Facebook na boye, tolérance 0 081 375 27 94. Bolumbu eza sacré. Que le Seigneur Dieu